Zala sérieux Zala sérieux na mosala na yo Chauffeur, loba na patron vérité Tondi bandeko balandi ya magazine Le Métier tozaka na esengo ya kobima na etando eke na bino sans permission na confiance oyo bopesaka biso et magazine Le Métier lelo toyambi servante de Dieu nde tolobaka na bino ke na émission na biso toyambaka moto nyonso azwi exercer mosala lelo tokobeta masolo mais etali mosala na ye mpe mosala yango mpe ekozaka mwa problème mwa kokoso mais biso na bino todécouvrir yango à travers élément oyo Patrick Asimba azotiela biso. C'est parti. Merci beaucoup bandeko balandi ya magazine Le Métier biso na bino to découvrir invité na biso na plateau ya magazine Le Métier nde tolobaki aza servante de Dieu Mama Emma ako se présenter et bino bato bozolanda biso ba mususu boyebi ye ba mususu pe boyebi ete mususu boyebi baraté réellement asala anini ako se présenter et na plateau ya biso ya magazine Le Métier bongo to beta vraiment masolo etali musala na mbote Mama Emma. Mbote Maman Bibiche. Merci Mama Emma ndenge tolobaka toujours partout où on se retrouver bonne manière esengaka biso na simple présentation na moto akolanda biso ya mosu akomituna na plateau ya Mama Bibiche wana nani asalaka nini. Merci Mama Bibiche na sepeli mingi ndenge boyambinga lelo na plateau oyo le magazine de métier comme émission na biso kitoko otolanda mikolo nyonso mais lelo ezali pa na ngai comme olangeza Mama Emma Kalombola nazali servante de l'Éternel na armée de l'Éternel. Mama Emma tolandi yo na bokebi nyonso bandeko balandi mpe bazolanda biso de partout. Mama Emma azali servante azali messagère yebisa biso Mama Emma réellement osalaka mosala nini na kati ya armée de l'Éternel ndenge nalobaki ke nazali servante de l'Éternel na kati ya armée de l'Éternel misala eza ebele me nga naza na département ba femme messagère toza ba messagère réellement osala nini na kati na oui messagère siko tozomona na tout d'abord kombo eza neti message biso tozali wana mpona kopanza sango kopanza sango mingi na kati ya bamama tolobelaka mingi bamama toteyaka bamama encadrement ya bajeune fille ya omoni na kati na armée de l'Éternel biso toza koto wana message wana tozopesa message eza tout d'abord liloba ya nzambe après nde toyeba ndenge tozo encadre nango bamama na kati ka ya liloba na kati mpe ya bible. Tozali kokoba bandeko balandi ya magazine Le Métier toyambi servante de Dieu na musala na ya salaka ya kote ya ba mama mais neloko nyonso ebandaka na zéro nde tolobaka mwana zeme ezalaka na libumu malembe ti mwana abimi 9 mois koli une année 2 ans 3 ans Mama Emma apesa biso na parcours lelo c'est vrai toyambi yo na magazine Le Métier servante de Dieu na kati ya église armée de l'Éternel. Mama Emma oyambaka nzambe ndeni obandaki directement na armée de l'Éternel ezala ndeni besa biso nanu historique. Ok nasepeli merci vraiment na question opozenga eza question moko ya esengo po mutu nyonso fo oyeba ndenge obandeli nani na bandelaki koyamba Yesu ya bomwana wana tolanda yango te po ntango tokoli toyebi ke bateme tozwaka liboso ezalaki yango te tozalaki oblige to eske koluka ndenge nini tokozwa bateme na ndenge ya bonzambe nazalaki na kati ya mboka Luanda na Angola
nde na bandai kokende na église bainvitanga nga mpe mpo se ezalaki nga mpe naza kosambela deja na église mosusu siko séminaire moko ya monene eyaki kosalama na église ya nzambe malamu baye koinvite église na biso tokende kuna ntango tokomi kuna message nayoka kuna esalanga bien te trop babien te na ndenge ya mabe te mais bien na ndenge ya esengo nalobi comment nde bazoki koexplike nzambe awa na kati nzambe malamu fo nayeba na comprendre eloko nini balingi baloba tozali na séminaire ya 4 jours balobelaki mingi sur le baptême na kati ya baptême wana nde nayaki kocomprendre eselenga mpasi nga bite ifo nazwa baptême sikoyo ekomaki mwa tiraillement na église na biso place nazalaki bakolo mamema yokendeka mpona séminaire okomi kuna nde ninga bite nazolinga nazwa baptême balobi na soki ozali na besoin ya baptême fali oyebisa biso tokobatize onga bite babatizaka motu soki ayoki na enseignement fa comprendre eloko nalingi nasala moni nazalaki obligé natikala kuna baye mpe koorganize séminaire moko ya baptême toyoki kokota mama bibishi eloko nayebaka déjà ke nzambe azalaki na nzela na ngai ezali ndeni tozali 18 personnes mpona baptême ntango babandi kopesa baenseignement bokosala boye te bokomela masanga te bokotambola su boye te fo boyeba kobanga nzambe ezali lokola na fermissement tozali 18 bato bakomi kokende moko tala moko naye kotikala nga moko sikoyo paster na biso wana paster Thomas Sukara azali moto akuna abengaki deja baninga bi na église na nga naza na baptême komi na ntongo toaza te osetrouve yo nga moko bamemi nga lisusu nga moko nasorganize nazwi photographe na ngai nabi tokende tokomi na nzela place tozokende mpona mai photographe na tikali oyo eza mosika tozalaki 4 paster na nga moko tokomi kuna avant nakota na mai babandi kosambela basambeli balobi na ngai oza mosala ya nzambe oyo eloko nzambe alakisi eza mpona yo moko nzambe alingai te akabola yo na moto mosusu eskize naye kosala bateme wana bakotinga na mai chaque fois nazokota na mai bato bazosambela bapaster baye koloba bi oza mosala ya nzambe contrôle vie na yo tambola na kobanga nzambe nzambe akokitisa eloko deja asakitisi mpe nabima kuna na kolela mama bibishi kobima na nga wana naye kozonga ntango nazongaki vraiment nazali na posa na nzambe mais créer problème te na pasteur na yo parce que yo bainvitaki yo koinvite kuna ekreaki nango problème mais namonaki déjà ke en tout cas bit nzela mpe nalandaki ezalaki ya solo nalingaki so te kozonga nsima ekomaki baproblème o te okende ya te bamonaki déjà nakomi déterminé après 2 mois l'église na biso nzambe ndenge ezalaka comité de 12 seko oyebi tozalaki wana na bandaki liboso lokola secrétaire kokoma après bakomisi ngai adjointe ya mama biso mokambi ntina ye kokoma mama mokambi na lwanda kaka nalongwe na lwa naye kozwa don moko ya interprétation naye kointerpréta tozoloba portugais paster azoteya nga nazoloba na lingala mais ezalaki na temps mpenza nazalaki kocomprendre te ke portugais eza langue moko nakoki koyeba te mais na temps moke oyo nasalaki na kati na église na maîtrisaki langue mpe nakomaki kointerpréter. Maintenant, à part Luanda, tant que na Kinto, on peut parce que les parcours n'ont pas comme en armée de l'éternel, les bandits de ok, question monsieur madame Kito. Si quoi ils allaient ni nazala qui na radio, na banda Holanda RTA kaka, Holanda général, na Holanda général na mkolomoko nazana butu na ebito soki mater nezala kana ebité. Ko ezaki na 2005 2005 alali nayoki maté ya papa ndenge ateaka abi oza tu es une servante de Dieu, tu ne te connais pas, Dieu te cherche, Dieu a besoin de toi. Mais j'étais seule dans la maison, dans la chambre et bolimbisi nazalaki nga moko nakati na chambre. Oh, je suis servante de l'Éternel, je ne me connais pas comment nakamwaki mais nazongi nakati maté wana esili na bonde na nzambe omakambo soki ezali ya ngai lakisa ngai mais nazola ozo nasina yebisi yo na kolakisa susuni wana mongongo nazoyoka na kati na ngai na lekisi 2 jours 3e jour nalandi su papa be maté bano keneka na ndenge ya appel na kolakisa kete muntu oyo bazana e besoin tout ça mutu mususu a contribuer sur plus ezalaki docteur bapeti
ayaki côté na tongo méditation émission ezaki ya méditation biblique na tongo na yoki na zoroba nzambe alingio aponio ozala mosali na ye ozalaki libanda osalaki nyoso metango côté pa na ye tika nyoso yake pa na ye mubimba na lamuki na tongo na bengi pasteur Bapeti bengi est pasteur makabolo baki etali na esalinga pasi bona boyoza osambela no na armée de terre na kenate na église moko na ngambo na biso pota na yaki na zoluka nzambe malamu na mona tipete na ta église moko kaka de refez yaki na ngambo na biso na banda na ndoki ni kuna siko na radio nde na zoka ba prière na ngal kuna siko tango pasteur na bengi ye na papa makabolo baki esalinga pasi alobite ozali banda ndoko nzambe biso kota mubimba na téléphone ya bi pasteur Bapeti te sikoyo na leko doit décision na kene siko kutana na papa na biso général Sonika Foka na ke kuna na sendwe en tout cas na ete so papa azalaki te na mona ki na ete na zongi susu aye déplace na kolanda siko pasteur Chico na katika na radio na biso armée de l'éternel pour ba délivrance ozali mosana nzambe ozoyeba eloko te ba maladie tout ça makambo ebele ezalaki pe nazali pe malade ndali koloba lokolo ezaka pasteur ya armée de l'éternel na kenan kuna lokolo ko makambo ya délivrance na ba malade ndoto eza bien te nde mona kendeki bien tozali na esanja na barumbu côté bon marché nde na kende kuna appartenant na kota na armée de l'éternel. Merci Mama Emma. Et tango okomaki pa pasteur Chico et ezapeka armée de l'éternel, soldat de Jésus, mais qu'est-ce qui fait que Olongwe et pas pasteur Chico na quartier général donc oui ba passation en ezaki ndeni parce que tant ozaki pe pas pasteur Chico zaki kaka servante bien ozaki mondimi simple. OK, merci. Tant on a komaki kuna na estanja muto ayebaki ngate pour déjà na bande déjà voté à partir à Luanda na bande menga na kene kuna pona yokaki makamba délivrance na belaki pe makasi na kene ki pona ngo sikoyo na tant on a komi kuna bande pe ko sambela na kota tout d'abord retraite na umelaki comme suka na kati ya séminaire tout sambela na ki pasteur Aibsingai te pasteur Bopol ayaki sala séminaire pa na biso aye na kena pesi offrande na ngai tango aye atalinga mama yo sambela o teaka ngabi oteaka wapi ngabi awate na église pasteur nazalaki na eka po na séminaire habité nzambala kisinga ote et puis okolia na bible okolata na bible okotambola na bible merci papa na ekozonga après on a wakati ka séminaire pour ba 21 jours de pasteur Chico Sikoyo pasteur na ayeko yebisanga ke nzamba zola kisanga oko encadrer ba maman siko na yeba ile kwa ki déjà na salaka c'est que nzambe alakisi bango pona ngai directement to vanda ki wana ko na lundi pasteur tango nini sili séminaire na yebisi pasteur bonga na comme pour se préparer pour na zonga na Luanda ngai na yaki awa na expliquer pe kananga na yaki kotala ba mama na maladie ti na lundi we na abi mama makamba nzambe zolanda te ba profession se bimi awa pona nzambe yo zolanda ngoto yinka makamba ozonga kuna siko musala nzambe otikela nani comme pe na zaidi déjà plongé na bolingo wana ya kosalela nzambe na yokaki nde na yaki kotikala tango tikali na pasteur Chico télévision ezala pe ngonga tango toyeba passation na yo na pasteur Chico na quartier général ya armée de l'éternel parce que tango olandaka général mokende okutana na ye te mokende okutana na pasteur Chico mais sikoyo mpona olongwa pa pasteur Chico koma na armée de l'éternel quartier général eza ndeni. OK, merci pour mutuna mama bibiche kolongwa c'est trop dire église eza armée de l'éternel pasteur Chico ezali incline na kati armée de l'éternel na base na biso sikoyo tournée ezalaki ya maman 2006 wana maman salaki tournée maman Nicole oui bien sûr merci maman zaba pamola maman asalaki tournée na tournée wana ayaki kokuta ngai nazali ko sala modération l'église wana déjà na kambana ba maman mais na yaka sendwete sikoyo mama kutenga na modération na kati ya modération wana to sala tango sili to yambi paye sili bazayaki mikolo na ye baba yakana mama Marie Paul na ye sina mama Odile to sololi singa mama pona nini boyaka na sende te question mama ezalaki na ngabite na yebi na nga programme akuna tabite to samelaka jeudi
tosambelaka liwana ya bamama kaka soko okoki koya oye na yo. Ah merci mama. Ni mama kindeki mokolo oyo alobaki na ngana nake kuna na sende ntango oke na sende sikoyo après jour liboso pour lelo otikala servante de l'éternel. Ntango nakomaki na sende bayambaki ngai bien. Or na sende ezalaki lokola eloko moko obstacle ozokoka te ondiri bakoyamba yo te mozindo ozomona te ke esi bakoyeba ngai ou bien nakosala mosala ndenge nini oyebi te mais nakomaki vraiment mama nzambe apambola ayambaki ngai mama moye bomona sikoyo mama Nicole azoyamba yo bongo ekamusi mpe ngai mama lelo toza déjà na programme to mosusu yo koleka ta semaine prochaine mais semaine wana mama lakanga mpona moleso nayaka te natikala nde nazalaki kaka kuna epuis nazalaki kuna na église nazalaki na mateya nde esala na ya te bon après mpo lobi ntango ngonga eza ngonga ntango mosusu toyaki kosala séminaire mosusu ya campement biblique ezalaki kaka bamama toyaki kosala wana bayaki koprogramme ngai 4e jour mpona modération. On les a déjà 2008. Maman attend maman bibito soki nzambe asaponi kutu l'air wana ezali lokola ile modi boma nazokoka te option nzambe ezali kosala nga mpena makasi nakomi kuna ntango tokomi baprogramme tobetaka na frère Patrice Mubiaye azalaki na ngai sikoyo tosambela nayoki ka bato après wana bato depuis séminaire bandaki lelo nde tosambeli nazalaki kala modération ezalaki mpenza mpe moko esengo papa alobaka 7 jours wana moto akolia te soki okomela ti omeli soki mpe okomela jus omeli soki mpe kolia te okolia te mais moi je vais choisir kolia te namela mai na ntongo namela mai na pokwa na ndenge nanga kaka mais 4e jour wana ezalaki mpenza bon nalobi te ezalaki nzambe bato bazalaki oyo bazolanda nga bakomonaki 4e jour epanzaki mpe sango ningisi eketi na baumbu babi mama toyoki sango na te biso mpe tokobanda koya na campement na te ebendaki so bato na biso mosu kolanda nga ti wana na kati na campement bon mpona kokata mpe na mokuse ndenge tokutanaki na papa kaka na campement wana papa médecin moko ayaki wana ye médecin mpe azalaki kosoigne ngai kotraite nga ntango nabelaka ye ntango aye mpe bayebaki na papa moi bonjour papa Mathieu ici alors français mais ngabi oui tu m'avais dit l'autre fois que tu pries chez les jeunesses nous kafutanga oui allez abinga tu as déjà fait jeune non nante dans la médecin na médecin wana toke kuna ngabi nzambe na lelo nde lelo tokomi kuna akotina papa général je vais te présenter Emma oui elle est une servante ouais tout le monde n'a pas parti non tout le monde n'a pas parti qu'est-ce qu'elle a fait non elle m'avait dit l'autre fois qu'elle n'a pas encore vu ta figure comme ça en face ça va papa comment le voici notre amour na bisaka biso mbale ngabi non il n'a pas de problème abandi ko baba minganga ngaka kufa abeya kama kasi azalaki na estomac ba maladie ba foie tout ça ngaka kufa papa réponse na ye ya projet elle ne pourrait pas mourir parce qu'elle est une servante de Dieu et ce que Dieu a mis dans elle n'a pas ressorti. Et puis maman bibiche elle ne pouvait pas mourir. Je ne pouvais pas mourir. Je ne pouvais pas mourir. Je ne pouvais pas prier nanga. Déjà ezalaki mercredi lobinde na modérer ko ndé ezalaki bongo ndé ko mona nanga na papa yango wana ekomaki sikoyo na ko mona na papa ce qui n'a rien à passer pembote ayebinga ça va la moto ça abali amabuzul papa ezali déjà estengo pona ngai komona papa na ko pesa imbote boye tamba kotsaki nga ko ne pas mettre wana déjà mikoti mama en conclusion wana ezaki na nini nazoloba acampement ezalaki 2007 ezalaki 2007 quand même ezalaki na 2008. Ok mama Emma en conclusion tokoloba oyamba nzambe parce que vous avez une maladie moko vous avez corrigé yo ba problème bien oyambi ka nzambe ndeza bato oki oyoki mateya et tout tu obi bon bandale luna komi osalela ye. Merci maman bibi question no tuni eza mala makasi mais na ina biso bon ntango na bandaki na yambaki nzambe na Luanda ntango na salaki baptême na Luanda nazaki na eloko te na sepelaki kaka nazali na sengo wana mais koya nanga na barumbu nde na yokaki pasteur chiku na radio makambo ba maladie wana délivrance obela maladie moko zokaki site bana te tout ça nde na kindeki mais koya manzama nazali normal kuta nazako teka na ba mbongo na ngai makambo ezali tala rapport moko te ke déranger ngai
naza pe kotina mbongo bien na richesse tout eloko moko dérange kinga tezai kaka yango moko oyaki kokutanga ezalaki makambo ya maladi te maladi nde nalandi sikoyo pasteur Chico na radio dans domaine na ye ya badélivrance wana nde nakei mais en tout cas kobanda nanga bateme wana nazwaki nazalaki na problème moko Tozoko bana mama ima tolinga toyeba parcours parce que bamusu lelo baparachita parcours mususu akuwanga na parcours mususu pe toyebi te na mambo ya nzambe yango nzambe alobelaki eka ye moko abimi ye moko et ezalaka mwa baprécision na magazine le métier mama ima tolingi toyeba disposition ya programme na mosala lelo mwa bandeko mususu oyo batalaka mambo ya nzambe na mosika tobenga bango bapayen te mais batalaka mambo ya nzambe na mosika bamikotisaka te mais baloba mama bibiche biso to reprochaka ba femme servante mingi bamemaka spiritualité na kati ya ndako ya libala mama ye maza femme mariée mais soit ça programmer semaine mobimba azokende ko encadrer ba mama ndako abongisi te biloko papa kolia yebi te donc ya bima azongi poko alobi d'abord nzambe papa na sima. Merci Bibiche. Merci na batuto sana bango awa na mon Serge na Patrick Simba nzambe pambola bango pona question oyo ezali ko tourmenter batu hein siko yone toza boye oza mwasi ya libala osambelaka mais tout d'abord na ndako no yeba ki oza na nzambe mobali na za seigneur avant il faut avant bima il faut ba ko servir mobile na yo na kati na ndako yo bima yango nde omoni otuna ki question na liboso pona ba femme messagère biso toza pona ba femme messagère tozo ba nde ko encadrer ba mama na ko yeba ko renouveler ba esprit ya ba mama na kati na bandako par rapport à makamba bonzambe pour muto zo kazane tisoko zo sambela makambo changer mobile ko mutu pamba comme ko sukulise ba sani ko talise ba na tika ko chauffeur ba na tinga na ki église eza na rapport mon côté mama bibiche eza na rapport mon côté et puis biloko nyoso wana ndeza ko boma sikoyo mabala pona nini mobile akoza na besoin ya eloko tel yo tikeli mwana nde akopesa papa na otikeli protocole ya église biloko wana penyo sezalaka compliqué protocole et église na mobile na bazana rapport ni yo mama il faut za na ndako oye biloko nini et puis loko na lobela en microniste na ben mission na salaka mobile azana eloko parti na nto ya soso oyo ya lia ozomo metango yo tiki biloko okomi ko ba boko kabula ya papa bokaboli boye botie bobote est-ce que bana ou bien muto amsala yebi ke papa alinga msunte papa mso alingane lokolo bamso alingaka lipeka bamso alingaka libumbo papa soli mais yo mwana na kokabula biloko anti papa loko alingaka te mbala mo papa ko yeba te awa ezali mama te mutiaki non so biloko ne se répéter 2 ou 3 fois déjà oza déjà na échec côté moko mais ezata makamba nzambe ezasu suwana te nzambe atindi biso tout d'abord ndenge zabo mutu oyo sa balio alongolio na parking ele wa papa la biso génération kafuta au code déjà en kati ndako alongolio na kotala tala ba voiture na nzela ete babenga te mutu wana azotala ngai olongwe na makamnyo sono code déjà na ndako siko komi na ndako ozo ba swelo koni na osala kati ndako te eza eloko moko eza kobebisa mabala ebele makambo ya nzambe ye moko azali kolo libala ndenge nini akoboya ke mama oyo ayeba kokipe mobali na ye à 100%. Mais maman ka bobi ke papa ko ensemble la télé ozo ki des temple pour ensemble la papa amata promotion papa makambo simba mama na ebisio ke di prière ya mama eza très efficace atandingi to vani na yo mama bibi stokinga na bina bana kusangela na osambela tina mema mokili mobima na koti sango na kati ya télévision jamais na osambela na temps oyo nebi ki nazo sambela naza na contact na nzambe na ngai naza concentré na likamba mabisha ebisa kinga likamba papa ebisa nga na musala likambo ya église na ngai na ezati ki na nazo atanyo so na ebateke naza na bana ba okene classe na tongo na repasser ba mo uniforme toza biloko ne zota erebo tellement biloko ebele oza ko sala basi abasali na nzambe bazoza na ba problème bien moi si mo kwa saila kanzambe azana problème na ndako naye umona nini ote azalaki na séminaire akeibo avant obima neti biso to semble à 16h et trop à 17h mais tant nyo sona de 13h30 bana ba yaki ti olongwa ozana ta préparer nyos ozana ta préparer nyos pour nini il faut goyeba ke muto ya tio na ndako naye yenda za prioritaire
na minute soko lelo tikali ke okomi kaka ko sambe oza okoma kuno molimo aseliba o molimo abweba molimo komo obima or molimo moko aseliba zate so bala kana déjà obala me oyeba ko simba libala ngoto komi vasti potongi mona vasti ndenge abebisa ki libala na ye pona koyeba ke yaza na honneur ndenge mobala yambaki ba papa kuna yepe fala yamba ba mama wana tango mobala bengi o ngape nazala ba paya ah non ba paya no zuba ngo papa azalaki ayambi basi na bango baleki pa mama misiko toki yo oboyi olobi te ngape naza awa nazo yamba ba bengi ba présenter beauté na yo lokola ma bishi bo masiki top mobala bengi kende oya ba mona yo obonga ba yo ote moi aussi je suis occupé ambo oyebili solo ara soki tolandi yango ezaka molai makasi sepelisa penga po papa na ka ba yaka na nde balobaka ke moi sur rozala wate avant pe biso tolongwa wa tozoloka mwasi ezo sali mapeka lelo. Merci. Tozoko babande ko balandi ya magazine Le Métier mais tout souffler nan na savoir faire ya mama ema nanzela ko encadrer pe ba mama na musala saka na mission ata na distance ezaka ko édifier ba mama tozonga na régie et elongo na Patrick Asimba na Serge Kadima et to continuer après élément où Toti kolanda savoir faire ya mama ema je crois peut-être même sur landa ka mingi nanzela son et oyoka mama ema au découvrir na image et mama ema c'est vrai ndenge lobi musala nzambe ozalaka déjà kusaba commerce na wavo ya mbanzambe oyambi nzambe merci kondo oyambi nzambe est-ce que okiko sangisa musala na nzambe na commerce na wana bano sala ba musala mususu et ça la déséquilibre était parce que balobi ya nzambe za spirituel oyo mususu pe wana mingi memaka mutu na kopengwa mususu kokosa ofuti taxe osali corruption osali boye est-ce que ko mélanger yango? Merci Maman Bibi, en tout cas, na sepeli mingi la question zo poser la question moi ya bien pour ya renouveler pe esprit ya maman oyo azobanga koteka abi asambelaka azobanga ko voyager asambela. Dans tout ça, il faut d'abord avoir l'esprit saint dans toi. Pour molimo mo santo to za ko commerce on do sala to zo keni ko somba biloko. Osombi biloko oyo koteka ozozo mo bénéfice na muke ozali pe ko kende ko pesa 10 na yo na église. Eza batu mususu mama bakokaka to bana domina biso ya basi. Na bana ko mona ba mama ibele ope bazwa eloko te trop ba kozwa eloko te c'est trop dit mais ba s'organiser pour na kozanga pe molimo ya nzambe. Eza isika bozozo ambongo mais des organisations. Mutu so azali ayebina no dimité bazo tuna meme mayo yaka ko sa koteka ubi yaka ko teka obi ko sambela ngabi nyoso mbale. Ezaki ba réponse na pona nini nazali koyeba na okeni ko somba biloko na koya koteka na kosilisa na kozwa bénéfice na kosala bo ba o ba kotaka mobulu na mombongo sans disaki azako luka ofele mona ba muso akolinga ateka afuta eloko te mutuka azana mobile ake o porter azakana mutu mutu nyoso mutu ona zakana batu bena zo comprendre batu ngo bazaka banani en fait ko to moni loko moko azuna katité mais mutu ozawo sala nzambe ya solo ozo sala pe na bo solo na mpongo na yo ozo teka nzoto na yo tepo na kozwa bénéfice moko ya ofélité tout ça mais lelo tozonga ki nzambe pamboli na zumwa place na ngai place mama na vana na bana
mais naza na bato tozokenda bango bazosala biloko wana baza na eloko te. Maman eza oza à l'aise kosalela nzambe temps plein et puis na mosala wana mpo ekomema na mwa likambo obi epekisi oyi kocorrompre te taxe eza peut-être 2000 yo ebe na moto opesi 500 mosusu mpe balekisi yo kaka bongo futi douane te ekosala déséquilibre te moso ofandi osali autocritique ke non nazokosa mpenza nde nazozwa bénéfice oyo nafuti douane te koyi mpe kocontribue na l'état nasali boye te yango mama bishi nazoyebisa yo ke biloko oyo tomoni nazozongela wana edepandaka mpe na mutu edepandaka na mutu mpo akoma nani koyebisa yo ke ofuta eloko wana te eza mpo bosi bosolola te be bolingana tolobaka en terme clair aza mutu na yo ndenge naotaki koloba nde omonake okoma na ide ke ofutaka te me nga ntango nazokota na bureau nyonso nalakisi biloko nanga na futi nakoti kuna na futi na bimio na futi nazwi porter bozali combien de porter na futi bango bozwi biloko nanga botinaka ebungaka pe te me biloko ozolinga ya ofele yango nde ezobungisa yo biloko. Maman et ma pote succès la question il peut arriver que voyager subitement aux femmes commerçantes qui sont pas biloko pendant que l'église Esaïe qu'on se préparer na séminaire moko to retraite moko na état jeune c'est que yo voyager au respecter des bandes comme sous bazo sala ou bien ils ont un voyage donc programme wana ils ont déjà aboli yo tant peut-être kozonga okuta programme sous. Merci nzambe apambola yo pona koloba ete mamsuko respecter programme nyonso ndenge ozalanga na ozala te soki nalobi mezi na respecter nyonso mamsu na kokosa mais nga na lobi bo nga moko naza na ba jeune ngai chaque mercredi jeune et prière yanga moko vendredi na sala ba jeune ngai avant na prière na biso ya ba maman mais soki esali ke biloko neti ba programme ki biso tozali na prière séminaire munene ezala ki année passée na lingaki na voyager mais na voyager te na vandi na zeli na intervenir na place na ngai yango moni na kendeki mais soki nzambe asala obine ke sala priorité za nzambe to saleli nzambe après na voyager ils en prennent te maman. Tout ce qui est la question où maman Emma ils a moi na sous question aussi sentir à l'aise que ça les lanzambe par rapport à moi ba préjugé ou ba lobelaka moi si et puis deuxièmement na quatre communauté armée de l'Éternel moi si até arabe maman donc à côté à mibalité selon doctrine il y a communauté armée de l'Éternel mais so ba pécho invitation ailleurs au petit ba papa bazai belé maman Emma a kosalela nzambe à côté ou bien à se référer à la doctrine de la communauté armée de l'Éternel. Merci Sœur Nara Bibish Mabiala. La CPLI, mais question à Liboso, oyo lobby qui est na CPLA au Sahel en Zambie. Vous à l'aise ou ça? Nazaka à l'aise, kutunga na linga ngo makasi. Nazaka à l'aise. Nazaba kombo na ngai biki rouge na corrigeaka. Place nyos mama za na erreur. À corriger, à faute tout corriger. Nazara à l'aise puis na CPLA na stade la Nzambe po na minute oyo na na pesa ezane ti témoignage hein. Na maman poussé hein. Eza mulaite eza mukuse makasi. Biso na famille na biso. Ngai nde omoni oyo ilungi o ya 50 ans 52 53 ka ngai. Papa nga ku 32 ans aboti nga na tika na 2 ans na yebiete leki na ngambali o alandinga mama tika na zemi na ye bande na biso ba kufa ba 32 34 30 siko tango na yake comprendre que eloko wana ezali yango moi na mikoti c'est pas nanza pona beke nzambe nde abikisaka mais mukol on na fetaka 51 na ngai nzambe azoyebisanga ke si je t'avais laissé c'est parce que tu m'avais respecté maman bongo muto abongo onga nazana nuno ne loko o balobi na respecter nde batikelinga bambula onyos na nyana kufa ko malade na zoro bakina kinana ngo ba pasteur chez les ko tana nga ko kufa na age wana ya omwe na biso ke nazalaka à l'aise obenga na zandu na ko kende oke na marché baba wenze nyo famike basi ba ibinga na kenda wenze ya kitambo na kenda wenze ya DGC na barré ba wenze nyo so bazikida na terre Gambela, akenda na radio Gambela na tia kanza. Même la deuxième question. OK. La doctrine ya communauté armée de l'Éternel. Ça va communauté na biso, ndé papa biso to baté repéser na Bible. Ezate ke papa yebisa biso ye moko te, to te akate biso ya bana ya mibali. Ozo kama bibish. Basi biso to za fait pour na encadrer ba maman. Parce que ndenge to zaliwa na to zote ndo banzambe.
ndenge mpe tokɔtaka na baeglise seke mibali azali nakomona papa na ngai Serge Kadima azali na kati azosala mosala na ye papa Patrick Asimba akati na kati ya eglise azosala bapaster oyo peut-être bakoki koinvite ngai na eglise baza na kati bakoyoka liloba oyo ya bamama ekoki koapeshe bango te bamema message kuna eza teke nazoteya bapapa bovandi bote mais bazali wana mpo na organisation mpe ya séminaire ndenge baorganizaki na église nde navandi naza koteya na kati ya papa bazoyoka. Mais si l'arrivée qui a pas bateau va ça nous ça ben invité qui peut papa na kati kuna baya koyoka bakoyoka mama bije za likambo moko te banda doctrine te doctrine ninga na telemi toza likambo ba mama papa ayi eza kutu na séminaire moko baza ko organiser batuninga question na yo tuni eza na njiri bayisinga o so ba papa bakoya ezala mabenga FC papa ya amema message pa mama ça m'a dit. Merci maman il m'a à disposition ou permettre biso na émission à lelo mais ton gâteau carbonaté sans que ou le baliloba moko na ba maman c'est vrai bino bo encadrer ba maman ou le bio bic rouge mais apparemment on dirait bic rouge en ça na blé parce que tout le monde ba maman besoin encadrer besoin respecter ba norme na libala te libala za kokosa le lolobi bana na bino pe besoin encadrer surtout bana ba servante ba ça peu exemplaire te l'autre monde bango baza ko se comporter mabe makasi et puis troisièmement na ba maman ou baza ba femme servante lokola yo abi mobile za na mbongo et ata opportunité moko yé asala musala mobwe akoko sala moté to boité so za obenga mi temps plein c'est bien mais so benga mi temps plein te okosa musala moko te ba maman ou baza paresseuse ata musala mukie basala te to sukisi wana pesi numéro à téléphone ou pesi pe ba remerciement c'est vraiment Nathan on a passé devant bino surtout yo mtoto mona na yo en clair on a bato na biso baza na sima na sepeli makasi na ba question oyo tuko tuna ngai pour ba mama o balinga tout d'abord ko sa eloko tena za sensible kunga na linga mamoza na mo eloko na yo ata papa pesa kayo ata pesa kate yo monto insistant mini mama oza na mo eloko na polikambo ke sala yo papa azate akem sala mwana azuki bien muni azuki si muninga baloba kendo tika mwana azwakisi nozata na 100 francs zape mabe kozela papa te mama zala na mo eloko na yo moko o ezali ko sala ke ezala ya yo o ezala na kati ndako na ko zata mama na yo abeli ukina ko intervenir sans que ça peut papa mobile na yo ezape malamu makasi mobile ko intervenir ta moni ke komi danger mais ba ke mais ata yebite ke yo mtopesi mais mama sa kinde ko hôpital mais eza ba secret na yo mama pe il faut zala na yango question sotin pour bana na biso te to eza ko mona na te eza ko mona mama bibishi nyose ovi o mona na boete omoni bana ndenge bazana tozali ngana ko lokola mama naza ko loba akobima pe libanda akoyoka akotala na télévision akoyoka na radio akosala nini mais yo mama vous aka dominante nakati na ndako ko yebisaka mwana période na ba règle mwana ko régler un jour mwana ko zala bon un jour ko mona boye ko sanga na yo na mobalo ko za zemi biloko nyoso mama oza approprié ya ko yebisa mwana na yo oyo azozala 10 ans 12 ans il faut ko préparer pour ne loko wana yango mona ba msu bana msu bazo ko beba lelo ayebi na ete azokende kaka mona kasi tukizeni yo nyoso wana ezali biloko mama il faut sala mona kati na ndako na bana no ya basi yango monike soki to soki sina pesa ba remerciement na pesa na bana numéro na ngai ezali 09 91 115 248 na bandeli 09 91 115 248 na yango monike nazo sepela mingi likola lelo ndenge na leki na pesi ba remerciement na makasi pa papa na biso jeunesse ni kafuta pour encadrement na ye akomisi biso lelo basai na nzambe soki na leki si première dame lokola mama Nicole ye mutu tozali ko travailler na ye kolanda pa na ye ya musala ezokomisa pe biso batu minene na kati ya armée de l'Éternel sikoyo ba remerciement na biso pa chief na biso teokani dokamati papa Serge Kadima o toyebane depuis lelo toyekomona na susuna Patrick Asimba depuis
longtemps oto mona nae na na balité yo côté année à zéro lelo akomi papa na moni na mariage na sisu na mati c'est na biso bibicho abenga kinga na kati na émission na bango nzambe apambola bino bana nyonso bakolanda ngai armée de l'éternel mobimba bakolanda ngai bayiki mama ma alobi likambo oza solo olandi omoni ke osalela kango te banda kosalela luka mo eloko na yo zala kana ngona ma poche mama na abela mwana abela sanke papa azala yo obandi déjà ko intervenir koza mama makasi na communauté la biso nyonso ba femme messager département nyonso armée de l'éternel kolanda ngai nzambe apambola bino na moni bana nyonso o mama bibisha lobi soki boyoka kate boyoka lelo ke mwana se confie mingi na mama na yo ke mutu alibanda po mutu alibanda ko yebisa ezande po abebisa yo akulinga mbabiso intérêt kati na yo ke nazumona boye moni mutu moko azolanda ngai moto yaka na ye apesi mama na mbongo mais asali lokote landa mama na yo koleka nyonso nzamba Tosukisi awa magazine Le Métier toambaki pour Nabino et maman est ma servante de l'Éternel na communauté armée de l'Éternel oya ko simbo simbi ope ya kolongo les commentaires égalité merci na Serge Kadima na Djinola na Patrick Kasimba pour la réalisation et émission d'être tokutane prochainement et merci beaucoup aussi Natif Théo Nandela Son nzambe na ngai apambola bino apambola pe mama ema pour na disposition na ye allez bye bye. Mosala na yo chauffeur loba na patron vérité tongaka bilamba moto ayekotika elamba na ye afuti yo mbongo ayebisi yo date fete kozala o aya mokolo yango tongi nano elamba te kose olimbongo okomi kobetisa ye baturo bongola motema pete nzambe asepela na yo tia serie na mosala nzamba kopambola yo zala serie makomissionnaire bazala sérieux olimbonga déplacement me ndako eza te tika bongo ekolongola koikoiluka osala mosala o tia serie na mosala ozali kosala o. Je vais te présenter Emma. Ah oui, elle est une servante. Ouais, tout le monde n'a pas parti. Ah non, tout le monde n'a pas parti. Elle est une servante. Qu'est-ce qu'elle a fait? Non, non. Elle m'avait dit l'autre fois qu'elle n'a pas encore vu ta figure comme ça en face. Ah ça va. Papa, comment on va se mettre à mon assiette? Il n'y a pas de problème. Papa, réponse naïe. Elle ne pourrait pas mourir parce qu'elle est une servante de Dieu. Et ce que Dieu a mis dans elle n'a pas ressorti. Maman bibiche elle ne pouvait pas mourir. Je ne pouvais pas mourir. Je ne pouvais pas mourir. Je ne pouvais pas prier nanga. Déjà Ezaki mercredi lobine na modéris ko ende Ezaki bongo nde ko mona nanga na papa yango wana koma kisikoyo na ko mona na papa ce qui n'a PCP mbote ayebinga ça va la moto ça abari abuzul papa ezali déjà estengo pona ngai komona papa na ko pesa mbote boyetamba kotsaki nga kune pa mais wana déjà mikoti mama en conclusion wana ezaki na nini na zolo ba accampement ezalaki 2007 ezalaki 2007 quand même ezali na 2008. OK mama ema en conclusion tokoloba oyamba nzambe parce que vous avez une maladie moko vous avez corrigé yo ba problème bien oyambi ka nzambe ndeza bato OK oyoki mate et tout tu bon bandale na komi osalela merci maman bibi question no tuni eza mala makasi mais na ina biso bon nta ona bandaki na yambaki nzambe na Luanda ta ona selaki baptême na Luanda nanzaki na elokote na sepela kikaka nazani sengwana mekoya nanga na barumbu nde na yokaki pasteur chiku na radio makambo ma maladie wana délivrance obela maladie moko zokaki cité bana raté tout ça nde na kindeki mekoya manza nazali normal kutanza koteka na ba mbongo na ngai makambo ezali ta rapport moko te ke déranger ngai
naza pe kotina mbongo bien na richesse tu eloko moko dérange kinga te zai kaka yango moko yaki kokutanga ezalaki makambo ya maladi te maladi nde nalandi sikoyo pasteur Chico na radio dans domaine na ye ya badelivrance wana nde nakei mais en tout cas kobanda nanga bateme wana nazwaki nazalaki na paoni moti tozoko bana mama ye matonga to ba parcours parce que comme sur le loba parachita parcours mususu akuwanga na parcours mususu pe to bite na mama nzamba ngo nzamba lobela ki ka ye moko abimi ye moko et ça vraiment ba précision na magazine le métier mama ye matonga to ba disposition programme na musala lelo moi bande ko mususu o batala mama nzambe na musika to benga ba païen te mais batala mama nzambe na musika ba miko tsarate mais ba mama bibiche biso reprochera ba femme servante mingi ba memara spiritualité na kati ya ndako ya libala mama ye maza femme mariée mais soit ça programmer semaine mobimba azokende ko encadrer ba mama ndako abongisi te biloko papa kolia yebi te donc ya bima azongi poko alobi d'abord nzambe papa na sima. Merci Bibiche. Merci na batuto sana bango awa na mon Serge na patika simba nzambe pambola bango pona question oyo ezali ko tourmenter batu siko yo ne toza boye oza mwasi ya libala osambelaka mais tout d'abord na ndako no yeba ki oza na nzambe mobali na za seigneur avant il faut avant bima il faut ba ko servir mobile na yo na kati na ndako yo bima yango ndi omoni otuna ki question na liboso pona ba femme messagère biso toza pona ba femme messagère tozo ba ndi ko encadrer ba mama na ko yeba ko renouveler ba esprit ya ba mama na kati na bandako par rapport à makamba bonzambe pour muto zo kazane tisuko zo sambela makambo changer mobile ko mutu pamba comme ko sukulise ba sani ko talise ba na tika ko chauffer ba na tinga na ki église eza na rapport mon côté mama bibiche eza na rapport mon côté et puis biloko nyoso wana ndeza ko boma sikoyo mabala pona nini mobile akoza na besoin ya eloko tel yo tikeli mwana nde akopesa papa na otikeli protocole ya église biloko wana penyo sezalaka compliqué protocole et église na mobile na bazana rapport ni yo mama il faut za na ndako oye biloko nini et puis loko na lobela o micronis na ba émission na salaka mobile azana eloko parti na to ya soso o ya lia ozomo metango yo tiki biloko okomi ko ba boko kabula ya papa bokaboli boye botie bobote est-ce que bana ou bien muto amsala yebi ke papa alinga msunte papa mso alingane lokolo bamso alingaka lipeka bamso alingaka libumbo papa soli mais yo mwana na kokabula biloko anti papa loko alingaka te mbala mo papa ko yeba te awa ezali mama te mutati yake non so biloko ne se répéter 2 ou 3 fois déjà oza déjà na échec côté moko mais ezata makamba nzambe eza susuwana te nzambe atindi biso tout d'abord ndenge zabo mutu oyo sa balio alongolio na parking ele wa papa la biso génération kafuta au code déjà en kati ndako alongolio na kotala tala ba voiture na nzela te babenga te mutu wana azotala ngai olongwe na makamnyo sono code déjà na ndako siko komi na ndako ozo ba swelo koni na osala kati ndako te eza eloko moko eza kobebisa mabala ebele makambo ya nzambe ye moko azali kolo libala ndenge nini akoboya ke mama oyo ayeba kokipe mobali na ye à 100%. Mais maman ka bobi ke papa ko ensemble la télé ozo ki des temple pour na ensemble la papa amata promotion papa makambo simba mama na ebisio ke di prière ya mama eza très efficace atandingi to vani na yo mama bibi stokinga na bina bana kusangela na osambela tina mema mokili mobima na koti sango na kati ya télévision jamais na osambela na temps oyo nebi ki nazo sambela naza na contact na nzambe na ngai naza concentré na likamba mabisha ebisa kinga likamba papa ebisa nga na musala likambo ya église na ngai na ezatiki na nazo atanyo so na ebateke naza na bana ba okene classe na tongo na repasser ba mo uniforme toza biloko ne zota erebo tellement biloko ebele oyo za kosala basi ya basali na nzambe bazoza na ba problème bien moi si mo kwa saila kanzambe azana problème na ndako naye umona nini ote azalaki na séminaire akeibo avant obima neti biso to semble à 16h et trop à 17h mais tant nyo sona de 13h30 bana ba yaki ti olongwa ozana ta préparer nyos même ozana ta préparer nyos pour nini il faut goyeba ke muto ya tio na ndako naye yenda za prioritaire
na mito soko lelo tikali ke okomikaka ko sambe oza okoma kuno molimo aseliba o molimo abweba molimo komo obima or molimo moko aseliba zate so balaka na déjà obala me oyeba ko simba libala ngoto komi vasti kotongi mona vasti ndenge abebisa ki libala na ye pona koyeba ke yaza na honneur ndenge mobala yambaki ba papa kuna yepe fala yamba ba mama wana ta mobala bengi o ngape na zala bapaya ah non bapaya no zuba ngo papa zalaki ayambi basi na bango baleki pa mama misiko toki yo oboyi olobi te ngape na za awa nazo yamba ba bengi ba présenter beauté na yo lokola ma bishi bo masiki top mobala bengi kende oya ba mona yo obonga ba yo ote moi aussi je suis occupé ambo oyebili solo wana soki tolandiongo ezaka mulayi makasi sepelisa penga po papa na ka ba yaka na nde balobaka ke moi sur Rosala wate avant pe biso to longwa wa to zelo ka mwasi ezo sale mapeka lelo. Merci. Tozoko babandeko balandi ya magazine Le Métier mais tout souffler nan na savoir faire ya mama ema nanzela ko encadrer pe ba mama na musala saka na mission ata na distance ezaka ko édifier ba mama tozonga na régie et longo na Patrick Asimba na Serge Kadima et to continuer après élément où Toti kolanda savoir faire ya mama ema je crois peut-être même sur landa ka mingi na nzela son et oyoka mama ema au découvrir na image et mama ema c'est vrai ndenge lobi musala nzambe ozalaka déjà kusaba commerce na wavo ya nzambe oyambi nzambe mais sikondo oyambi nzambe est-ce que okiko sangisa musala na nzambe na commerce na yo wana bando sala ba musala mususu et ça la déséquilibre était parce que balobi ya nzambe za spirituel oyo mususu pe wana mingi memaka mutu na kopengwa mususu kokosa ofuti taxe osali corruption osali boye est-ce que ko mélanger yango? Merci Maman Bibi, en tout cas, na sepeli mingi ba question zo poser les questions moi ya bien pour ya renouveler pe esprit ya maman oyo azobanga koteka abi asambelaka azobanga ko voyager asambela. Dans tout ça, il faut d'abord avoir l'esprit saint dans toi. Pour molimo mo santo to za ko commerce on do sala to zo keni ko somba biloko. Osombi biloko oyo koteka ozozo mo bénéfice no muke ozali pe ko kende ko pesa 10 na yo na église. Eza batu mususu mama bakokaka to bana domina biso ya basi. Bana ko mona ba mama ibele ope bazwa eloko te trop ba kozwa eloko te c'est trop dit mais ba s'organiser pour na kozanga pe molimo ya nzanga. Eza isika bozozo ambongo mais des organisations. Mutu so azali ayebina no dimité bazo tuna meme mayo yaka ko sa koteka ubi yaka ko teka obi ko sambela ngabi nyoso mbale. Ezaki ba réponse na pona nini nazali koyeba na okene ko somba biloko na koya koteka na kosilisa na kozwa bénéfice na kosala bo ba o ba kotira mobulu na mombongo sans disaki azako luka ofele mona ba muso akolinga ateka ka afuta eloko te mutuka azana mobile ake o porter azakana mutu mutu nyoso mutu ona zakana batu bena zo comprendre batu ngo bazaka banani en fait quand to moni loko moko azuna katité mais mutu ozawo sala nzambe ya solo ozo sala pe na bo solo na mpongo na yo ozo teka nzoto na yo tepo na kozwa bénéfice moko ya ofélité tout ça mais lelo tozonga ki nzambe pamboli na zumwa place na ngai place mama na vanda na bana
mais naza na bato tozokenda bango bazosala biloko wana baza na eloko te. Maman eza oza à l'aise kosalela nzambe temps plein et puis na mosala wana mpo ekomema o na mwa likambo obi epekisi oyi kocorrompre te taxe eza peut-être 2000 yo ebe na moto opesi 500 mosusu mpe balekisi yo kaka bongo futi douane te ekosala déséquilibre te moso ofandi osali autocritique ke non nazokosa mpenza nde nazozwa bénéfice oyo nafuti douane te koyi mpe kocontribue na l'état nasali boye te yango mama bishi nazoyebisa yo ke biloko oyo tomoni nazozongela wana edepandaka mpe na mutu edepandaka na mutu mpo akoma nani koyebisa yo ke ofuta eloko wana te eza mpo bosi bosolola te mpe bolingana tolobaka en terme clair aza mutu na yo ndenge naotaki koloba nde omonake okoma na ide ke ofutaka te me nga ntango nazokota na bureau nyonso nalakisi biloko nanga na futi nakoti kuna na futi na bimio na futi nazwi porter bozali combien de porter na futi bango bozwi biloko nanga botinaka ebungaka pe te me biloko ozolinga ya ofele yango nde ezobungisa yo biloko. Maman et ma pote succès na question il peut arriver que voyager subitement dingue aux femmes commerçantes qui ne sont pas biloko pendant que l'église ezali ko se préparer na séminaire moko to retraite moko na état jeune c'est que yo voyager oko respecter nde bande comme sous bazo sala ou bien yo na voyage donc za kuna donc programme wana eza déjà aboli yo tant peut-être kozonga okuta programme mususu. Merci nzambe apambola yo pona kolobela te mamsuko respecter programme nyonso ndenge ozalanga na ozala te soki nalobi mais na respecter nyonso mamsuko na kokosa mais nga na lobi bo nga moko naza na ba jeune ngai chaque mercredi jeune et prière yanga moko vendredi na sala ba jeune ngai avant na prière biso ya ba maman mais soki esali ke biloko neti ba programme ki biso tozali na prière séminaire munene ezala ki année passée na lingaki na voyager mais na voyager te la vandi na zeli na intervenir na place na ngai yango moni na kendeki mais soki nzambe asala obine ke sala priorité za nzambe to sala nzambe après na voyager ils en prennent maman. Tout ce qui est la question où maman Emma ils a na sous question aussi sentir à l'aise que ça les Nzambe par rapport au pays à moi ba préjugé ou ba lobelara moi si et puis deuxièmement na katia communauté armée de l'Éternel moi si até arabe maman donc à côté à mibalité selon doctrine il y a communauté armée de l'Éternel mais so ba pécho invitation ailleurs au petit ba papa bazai belé maman Emma a kosalela Nzambe à côté ou bien à se référer à la doctrine de la communauté armée de l'Éternel. Merci Sœur Nara Bibish Mabiala. La CPLI, mes questions à Liboso, oyo lobby qui est na CPLA au Sahel en Zambie. Vous êtes à l'aise ou ça? Nazaka à l'aise, kutunga na linga ngo makasi. Nazaka à l'aise. Naza ba kombo na ngai biki rouge na corrigeaka. Place nyos mama za na erreur. En corriger, va faute tout corriger. Nazara à l'aise puis na CPLA na style la Nzambe po na minute oyo na lina pesa ezane ti témoignage hein. Mais la maman poussé hein. Eza mulaite eza mukuse makasi. Biso na famille na biso. Ngai nde omoni oyo ilongi o ya 50 ans 52 53 ka ngai. Papa nga ku 32 ans aboti nga na tika na 2 ans na ebiete leki na ngambali o alandinga mama tika na zemi na ye bande ko na biso ba ku fa ba 32 34 30 siko tango na yaki o comprendre que eloko wana ezali yango moi na mikoti sepa na nzambe pona beke nzambe nde abikisaka mais mukol on na fetaka 51 na ngai nzambe azoyebisaka ke si je t'avais laissé c'est parce que tu m'avais respecté. Maman bongo muto abongo onga nazana nuno ne loko o balobi na respecter nde batikelinga bambula onyos na nyana kufa ko malade ona zolo bakina kinana ngo ba pasteur chez les ko tana nga ko kufa na age wana ya umwe na bisike nazalaka à l'aise obenga na zandu na ko kende oke na marché baba wenze nyo famike basi ba yebinga na kinda wenze ya kitambo na kina wenze ya DGC na barré ba wenze nyoso bazikida na terre Gambela, akenda na radio Gambela na tia kanza. Même la deuxième question. OK. La doctrine ya communauté armée de l'Éternel. Ça va communauté na biso, ndé papa biso to bater repéser na Bible. Ezate ke ba papa yebisa biso a mo côté, to te akateli biso ya bana ya mibali. Ozo kama mapish. Basi biso to za fait pour encadrer ba maman. Parce que ndenge to zaliwa na to zote alo banzambe.
ndenge mpe tokɔtaka na baeglise seke mibali azali nakomona papa na ngai Serge Kadima azali na kati azosala mosala na ye papa Patrick Asimba akati na kati ya église azosala bapaster oyo peut-être bakoki koinvite ngai na église baza na kati bakoyoka iloba oyo ya bamama ekoki koapeshe bango te bamema message kuna eza teke nazoteya bapapa bovandi bote mais bazali wana mpo na organisation mpe ya séminaire ndenge baorganizaki na église nde navandi naza koteya na kati ya papa bazoyoka mais si l'arrivé qui a pas bato basala mosala bainvitaki mpe bapapa na kati kuna baya koyoka bakoyoka mama bije eza likambo moko te banda doctrine te doctrine ninga na telemi toza likambo bamama papa aye eza kutu na séminaire moko baza koorganize batuninga question wana yo tuni eza na njili bayebisinga o soki bapapa bakoya ezala mabenga yebisi papa ya amema message epa ya mama sa mabe. Merci maman et à disposition ou permettre biso na émission à lelo mais ton gâteau carbonaté sans que ou le baliloba moko na ba maman c'est vrai bino bo encadra ba maman ou le bioza bic rouge mais apparemment on dirait bic rouge en ça na blé parce que tout le monde ba maman besoin encadrer besoin respecter ba norme na libala te libala za kokosa le lolobi bana na bino pe besoin encadrer surtout bana ba servante ba ça peu exemplaire te l'autre monde bango baza ko se comporter mabe makasi et puis troisièmement na ba maman ou baza ba femme servante lokola yo abi mobile za na mbongo et ata opportunité moko ye asala musala mobwe akoko sala ngote to boite so za obenga mi temps plein c'est bien mais so benga mi temps plein te okosa musala ngote ya ba maman ou baza paresseuse ata musala muke basala ate to sukisi wana pesi numéro à téléphone ou pesi pe ba remerciement na c'est vraiment Nathan on a passé devant bino surtout yo mtoto mona na yo en clair on a bato na biso baza na sima na sepeli makasi na ba question oyo tuko tuna ngai pour ba mama o balinga tout d'abord ko sa eloko tena za sensible kunga na linga mamoza na mo eloko na yo ata papa pesa kayo ata pesa kate yo monto insistant mini mama oza na mo eloko na polikambo ke sala yo papa azate akem sala mwana azuki bien muni azuki si muninga baloba kende otika mwana azwakisi nozata na 100 francs zape mabe kozela papa te mama zala na mo eloko na yo moko o ezali ko sala ke ezala ya yo o ezala na kati ya ndako na yo ko ezata mama na yo abeli kina ko intervenir sans que ça peut papa mobile na yo ezape malamu makasi mobile akoya ko intervenir tant moni ke comme danger mais ba ke mais ata yebite ke yo mtopesi mais mama sa kende ko hôpital mais eza ba secret na yo mama pe il faut zala na yango question sotin pour bana na biso te to eza ko mona na te eza ko mona mama bibishi nyose ko mona na boete omoni bana ndenge bazana tozali ngana ko lokola mama naza ko loba akobima pe libanda akoyoka akotala na télévision akoyoka na radio akosala nini mais yo mama vous aka dominante kati na ndako ko yebisaka mwana peko dina ba règle mwana ko régler un jour mwana ko zala bon un jour ko mona boye ko sanga na yo na mobalo ko za zemi biloko nyoso mama oza approprié ya ko yebisa mwana na yo oyo azozala 10 ans 12 ans il faut ko préparer pour ne loko wana yango mona ba msu bana msu bazo ko beba lelo ayebi na ete azokende kaka mona kasi tukizemi yo nyoso wana ezali biloko mama il faut sala mona kati na ndako na bana no ya basi yango moni ke soki to soki sina pesa ba remerciement na pesa na bana numéro na ngai ezali 09 91 115 248 na bandeli 09 91 115 248 na yango moni ke nazo sepela mingi likola lelo ndenge na leki na pesi ba remerciement na makasi papa na biso jeunesse Sonika Futa pour encadrement na ye akomisi biso lelo basali na nzambe soki na leki si première dame lokola mama Nicole ye mutu tozali ko travailler na ye kolanda pa na ye ya musala ezokomisa pe biso bato minene na kati ya armée de l'Éternel sikoyo ba remerciement na biso pa chief na biso Teokani dokamati papa Serge Kadima o toyebane depuis lelo toyeko mona na susuna Patrick Asimba depuis longtemps oto mona na ye na balite yo rote anéa zéro lelo akomi papa
na moni na mariage na sisu na mati c'est na biso bibicho ya benga kinga na kati na émission na bango nzambe apambola bino bana nyonso bakolanda ngai armée de l'éternel mobimba bakolanda ngai bayiki mama alobi likambo oza solo landi omoni ke osalela kango te banda kosalela luka mo eloko na yo zala kana ngona ma poche mama na abela mwana abela sanke papa azala yo obandi déjà ko intervenir kozala mama makasi na communauté la biso nyonso ba femme messager département nyonso armée de l'éternel kolanda ngai nzambe apambola bino na moni bana nyonso o mama bibisha lobi soki boyoka kate boyoka lelo ke mwana se confie mingi na mama na yo ke mutu alibanda po mutu alibanda ko yebisa ezande po abebisa yo akulinga mbabuso intérêt kati na yo ke nazumona boye moni mutu moko azolanda ngai mozo yaka na ye apesi mama na mbongo mais asali le côté landa mama na yo koleka nyonso nzamba Tosukisi awa magazine Le Métier toambaki pour Nabino et maman et ma servante de l'Éternel na communauté armée de l'Éternel oyako simbo simbi ope ya kolongolongo les commentaires égalité merci na Serge Kadima na Djinola na Patrick Asimba pour la réalisation et émission d'être tokutane prochainement et merci beaucoup aussi na Chief Théo Nandela son nzambe na ngai apambola bino apambola pe mama et ma pour na disposition na ye allez bye bye. Mosala na yo chauffeur loba na patron vérité tongaka bilamba moto ayekotika elamba na ye afuti yo mbongo ayebisi yo date fete kozala o aya mokolo yango tongi nano elamba te ose olimbongo okomi kobetisa ye baturo bongola motema pete nzambe asepela na yo tia serie na mosala nzamba kopambola yo zala serie bakomissionnaire bazala sérieux olimbonga déplacement me ndako eza te ekolongola boyikoy luka osala mosala o tia serie na mosala ozali kosala o bakoyoka mama bije eza likambo moko te doctrine ninga na telemi toza likambo ba mama papa aye eza kutu na séminaire moko baza koorganize batuninga question wana yo tuni eza na njiri bayebisinga o soki bapapa bakoya ezala mabenga na yebisi papa ya amema message pa mama ça mabe te. Merci maman et à disposition ou permettre biso na émission à lelo mais ton gâteau carbonaté sans que ou le baliloba moko na ba maman c'est vrai bino bo encadra ba maman ou le bio bic rouge mais apparemment on dirait bic rouge en ça na blé parce que tout le monde ba maman besoin encadrer besoin respecter ba norme na libala té libala les akoko ça le lolobi bana na bino pe besoin encadrer surtout bana ba servante ba ça peut exemplaire té l'autre monde bango baza ko se comporter mabe makasi et puis troisièmement na ba maman ou baza ba femme servante lokola yo abi mobile za na mbongo et ata opportunité moko ye asala musala mobwe akoko sala mote to boite so za obenga mi temps plein c'est bien mais so benga mi temps plein te okosa musala moko te ya ba maman ou baza paresseuse ata musala moke basala te to sukisi wana pesi numéro à téléphone ou pesi pe ba remerciement na c'est vraiment Nathan on a passé devant Bino surtout yo mtoto mona na yo en clair on a bato na biso bazana sima na sepeli makasi na ba question oyo tuko tuna ngai pour ba mama o balinga tout d'abord ko sa eloko tena za sensible kunga na linga mamoza na mo eloko na yo ata papa pesa kayo ata pesa kate yo monto insistant mini mama ozana mo eloko na polikambo ke sala yo papa azate akem sala mwana azuki bien muni azuki si muninga baloba kendo tika mwana azwakisi nozata na 100 francs zape mabe kozela papa te mama zala na mo eloko na yo moko o ezali ko sala ke ezala ya yo o ezala na kati ndako na yo ko zata mama na yo abeli okina ko intervenir sans que ça peut papa mobile na yo ezape malamu makasi mobile ko intervenir ta moni ke komi danger mais ba ke kembe
ata yebi te ke yo mto pesi mais maman c'est kende hôpital mais ça ba secret na yo maman pe il faut zala na yango question soti pour na bana na biso te to eza ko mona na te eza ko mona mama bibishi nyose ovi ko mona na boete omoni bana ndenge bazana tozali ngana ko la lokola mama naza ko loba akobima pe libanda akoyoka akotala na télévision akoyoka na radio akosala nini mais yo maman vous aka dominante nakati na ndako ko yebisaka mwana période na ba règle mwana ko régler un jour mwana ko zala bon un jour ko mona boye ko sanga na yo na mobalo ko za zemi biloko nyoso mama oza approprié ya ko yebisa mwana na yo oyo azozala 10 ans 12 ans il faut ko préparer pour ne loko wana yango mona ba msusu bana msusu bazo ko beba lelo ayebi na ete azokende kaka mona kasi tukizeni yo nyoso wana ezali biloko oyo mama il faut sala mona kati na ndako na bana no ya basi yango moni ke soki to soki sina pesa ba remerciement na pesa na bana numéro na ngai ezali 09 91 115 248 na bandeli 09 91 115 248 na yango moni ke nazo sepela mingi likola lelo ndenge na leki na pesi ba remerciement na makasi papa na biso jeunesse Sonika Futa pour l'encadrement na ye akomisi biso lelo basali na nzambe soki na leki si première dame lokola mama Nicole ye mutu tozali ko travailler na ye kolanda pa na ye ya musala ezokomisa pe biso batu minene na kati ya armée de l'Éternel sikoyo ba remerciement na biso pa chief na biso Teokani dokamati papa Serge Kadima o toyebane depuis lelo toyeko mona na susuna Patrick Asimba depuis longtemps oto mona na ye na balite yo roté année à 0 lelo akomi papa na moni na mariage na susuna mati c'est na biso bibicho abenga kinga na kati na émission na bango zambi apambola bino bana nyoso bakolanda ngai armée de l'Éternel mobimba bakolanda ngai ba yiki mama alobi likambo oza solo olandi omoni ke osalela kango te banda kosalela luka mo eloko na yo zala kana ngona ma poche mama na abela mwana abela sanke papa azala yo obandi déjà ko intervenir koza mama makasi na communauté la biso nyoso ba femme messager département nyoso armée de l'Éternel kolandanga zambe apambola bino na moni bana nyoso o mama bibisha lobi soki boyoka kate boyoka lelo ke mwana se confie mingi na mama na yo ke mutu alibanda po mutu alibanda ko yebisa ezande po abebisa yo akolinga mbabiso intérêt kati na yo ke nazumona boye moni mutu moko azolanda ngai moto yaka na ye apesi mama na mbongo mais asali lokote landa mama na yo koleka nyoso nzamba Tosukisi awa magazine Le Métier toambaki pour Nabino et maman et ma servante de l'Éternel na communauté armée de l'Éternel oyako simbo simbi ope ya kolongo les commentaires égalité merci na Serge Kadima na Djinola na Patrick Asimba pour la réalisation et émission d'être écouté prochainement et merci beaucoup aussi na Chief Théo Nandela son nzambe na ngai apambola bino apambola pe mama et ma pour na disposition na ye allez bye bye. Mosala na yo chauffeur loba na patron vérité tongaka bilamba moto ayekotika elamba na ye afuti yo mbongo ayebisi yo date fete kozala o aya mokolo yango tongi nano elamba te kose olimbongo okomi kobetisa ye baturo bongola motema pete nzambe asepela na yo tia serie na mosala nzamba kopambola yo zala serie bakomissionnaire bazala sérieux olimbonga déplacement me ndako eza te ekolongola boriko iluka osala mosala o tia serie na mosala ozali kosala